bandeko nyonso ya émission Luteya bao balanga ba émission Luteya bao nyonso balingi kocontacte studio sans rival ya Vigérie ba contacter na numéro oyo ya affiché awa soki ocontacte kozwaye directement na musuba mpona ba filmage ya ba anniversaire ya ba mariage tout oza na mo besoin. En tout cas, vous contactez le numéro. Ou alors, vous avez une émission Luteya. Émission, ça les points de voix. De Wazana, puis de Kolo, image. Ne bien que Kolo, image. Pour y vraiment, on a tous solo. Vous avez vu, je dis, toujours. Si vous avez un anniversaire, vous avez tout. Benga sans rival. Azana, pour nous, c'est que ça biso nyonso. Comme Miki Ngandi. Babi Batutu. Europe, Moubi. Madoyo, tout à fait, qui n'a sans frontières. Pour nous, tous solo studio sans rival. Zamba mon fire. Meilleur V na batu nyonso na ba bandeko na nyonso. En tout cas meilleur V 2016 malamu. Nzamba pambola bino bandeko kota 2016 eza grâce eza ngolu epesa mini mukulusu tote ngana tozwi chance to koti 2016 topesa nzambe ka merci pour ton eloko opesa te ngana topesa ekara merci adon ce qu'on a to yebse ka nzambe merci longo bateli biso. En tout cas meilleur ve na ngana ba na ba ami na ngana sur Facebook bokomela kinga la monaki bokomela tellement bele ba msu na répondre te ezate ke pona talaki na monaki mais ba meilleur ve na bino merci beaucoup na de bokomaki meilleur ve na ngana studio sans rival zamba pambola a ba tsasuma yele na musane ya salaka na PC meilleur ve na nga na neli lumumba ma copine moi classe na biso bisikaza ya yebi meilleur ve na ngai na famille Kazadi, famille Kenga, Micho, Nzoko, na pesi bino suba meilleur ve suna bando tanga bakombo to lala awa. Donc nzamba pambola na misana bino bosala 2016 bandeko etolo bara mbula sika makambo sika. Donc ça fait que mbula sika makambo kala non. Tout changé vraiment tout changé en 2016 les années moko ya bénédiction les années moko nzamba opambola ngana yo ba makamnapsion sur fungama vraiment tout changé na communauté na biso congolaise vraiment tout changé parce que thème na biso lelo ezali motema mabe eza motema mabe le to lobela lelo pour tout changer parce que toi na début ya 2016 il faut tout lobela motema mabe. Parce que la motema mabe ekomi kozwa esika ya motema malamu et dominer vraiment motema malamu na communauté na biso c'est pas bien. Ezala biso bato ani bana mboka ezala ba obana katsa mboka donc tozo vivre penza motema mabe wana penza o ndeko na musu musicien lobaki abi mutu muso azana motema mabe na sachet na CLT alinga fungwela ngopana ezala vraiment bien te. Donc il faut vraiment tout changer koto ya motema mabe. Omona mutu musu bandeko azawa na vraiment musala na ye koboya ka batu ya ye pe musala ya zwa koboya batu ato sele kama malamu pa na ye ezaka kama be ata ba bise ndeko afungoli la musu maison africaine maison salon de coiffure donc ye sia okutu ya sali wana bakuna ko sala ngo famille salon africain loko et maison africaine loni et loko beloko ni non. Il faut encourager moninga na projet na ya malamu. So moninga azuli kantine ya malamu asa mwelo ko c'est la que du franc, il faut encourager. Pour ne pas l'accepter que ko sala boye ko simba te ngakuna boye na be non. Faut ebise mais kanon kala ndengo sala na nzambe pa ko sunga yo esimbi. Ezate ke yo vandi musano ka ko boya. Musano ka ko te ko simba te ngakuna leki boye. Ngana leki boye ngana leki ye non po ezo utana mutama bina mutama la mujamo ko ba muninga no bongo ma mutama la mujamo ko contredire muninga wa ina likansina malamu yoko to ko sepela ko to ba to na mboko ba pa ya fongola po ba bikolo so tele ba bikolo belé ba
Sri Lanka babikolo ebele ça ba magasin par rapport ya biso bato mangala pour moi aller mususu muta mangala afungoli si maison ndeko nazo leka ye pa ke ko somba litungulu pas muto na pas faux blanc et pas tire que pas mutu mobo pour kaka alongoli 10 centimes oleki ndeko na po mutu wana o wana soki Sri Lanka na jamais ko kota na maison na ya bato mangala ya ko somba ta litungulu o somba te a somba te baza kana bolingo baza uni a somba te a ke kapa ndeko na yake somba mais biso kana kota maison ngota na kota nini salon de coiffure ngota ok kota et pas bato bikolo kutu donc bata na rapport na oti ba ki po kutu tongo yo koti na magasin na ba donc ta ma bomu na kaso na koti na ke somba pa mami na renvoi misamani so na ke somba pa ya perles rares, la beauté éternelle, na kata Londres, na on voit Misaël. Non. On voit Misaël, c'est-à-dire, bolingo, so bolingo za, orolinga, ah, na yoko sa 10 fois pas de konanga po, et ça l'est à moi bien. Et ça bien tende po. Photos à souder, surtout ça toi li banda mboka, photos à souder, photos à na bolingo. Tant moninga oki moninga likambo, obengi, otelemi. Et ça l'a bien. Babi 2016, tout changé vraiment. Babi 2016, tout ça na bolingo, boyo kani. Yon moni bilem sous moi réunion monsieur Zarabo, bosali, bosanganya, tout kuta na rata. Au mona mingi ya biso batamangali simbate. Et panzana kaka. Et panzana au mona place bosali réunion, et ça place au bateau bazali na binemi, ba oya régler ba problème na bango na réunion au bino bosali. Oka mususu kuna na yate kinganda za na yate or que oyi lete ozuya po biso na biso bato mangala to sangani na libanda mboka to sololi même so to tramo different na biso na kesi bena boy bato mi balinga so makambo wana te ya osangana wana po nini to yaka mutema mabe po so na mutema malamu to revanda bien na kati ba réunion to revanda bien na kati ba musique to revanda bien en tout cas koto wana vraiment to meka vraiment na ko changer to meka vraiment na ko longola penza ko 2016 penza ba en na biso to zaina na tema penza to ka to sa penza mbi penza kundola yango penza longola yango eza vraiment malamu te ce qui de quoi ça le loko na ye ya bien il faut que to ye ba ko encourager il faut to ye ba kala msusu azoteka il faut ko ye ba ko poussa na pande ko na yo ah oteka ni e bena o sa ile pe publicité ça na ngelo te mutana oyo ke kosombela biloko wana muta bikolo wana bande kone ba koyaka te et pas la bino pour ba kosomba pondu ba kosomba soke loko nini ba kosomba soma futa mbila ba yana bango te en tout cas merci mutuna surtout azui par nae to la na pip na biso oyo e boto soma balasi. Não sei que sabe. Sabes de uma coisa? Estou a registrar um dos dias mais felizes da minha vida. E com quem? Imagine, com Gerson sem rival. Ele não tem rival, ele é único, ele é incomparável. Gerson sem rival. Conheces o fotógrafo Além Fronteira, o fotógrafo mágico que tu estalas o dedo e ele aparece? Gerson sem rival. Gerson sem rival, um homem educado, um homem simples, um homem que tem cultura, um homem que tem educação, um homem que sabe estar. Gerson sem rival, amigo de todo mundo, conselheiro. Gerson sem rival, o fotógrafo, o mágico. Vou estalar o dedo agora e ele aparece. Gerson, Ozawapi Papanangai. Gerson, tira. Thank you very much. Po omoni caractère na biso tozaka nango ya ko kakola na ko defa po yebi ke ntango ozaka na mbongo na evimba na saki ya pa moto mangala te okokende pa Sri Lanka oke pa tire oke pa bato bikolo po ke okosomba mais ntango oza na mbongo ekoka te nde okoya pa moto mangala po oloba lingala bien odefa bien okakola apres ntango bakodefi so wana mpe ekomi problème futa ngai sikoyo te oye wana ndeni bino mais oleka bango
Ok, on va pas Sri Lanka, pas le rôle à 10 centimes à l'itungulu, pas le rôle à centimes, là, nous sommes dans Mikila Ngombe. Donc, ils sont bakuna. Mettons aux Angi, au Yépa Batno, Batamangala, au Yako Defa, au Yako Coca-Cola, et puis tant au Barodef ce bon paix, tant Barosé, aucun problème. Yépe dit, y'a mon roya sous maison côté. Kobenga, no Kobenga, mais so benga, y'a défi sarata te kaka. Bon, au jour, on est pour quitter, ndé à permettre que Ozwa, au foot et sima. Moi, babizalelana miki ezamala muté. Il faut qu'on change, il faut aux anabolingo. Tant on y va que l'eau qu'on a yé, au côté d'un magasin na yé, il faut se comporter très bien. Donc, on a dit que t'es pesant à biloko on a zui, à la fin du mois on a libéré quand on a dit bongo. Pour jamais on ne défend pas sur la on peut sauter. Sauf aux années centimes, au bimaka yomoroki. Biso d'habiter 2016 où vraiment tout mes canaux changé moi caractère moi que tous ans vraiment ils ont vraiment quitté côté ils ont vraiment bien été en tout cas tout dans notre pays nous sommes que bon tous en emballasement dans les soins n'abus. Non, Lukaye yote. Oh, Jerison. Caprice. Akaye Moko. Caméraman, photographe. Nyonso Akaye Moko. So lingi. Fota kitoko. Oza na mariage. Anniversaire. Benga. Jerison. Au bongsilo feti. Moko sepela. Oh, Diva Pris. Solange. Simba. Mwenye na bongi. Kaka Jerison. Clarisse Motomba. Omwene na komi Kaka Jerison. Mami Kiese. Omwene na bimi Akaye Moko Jerison. Christian Kadima de Bundes. Omwene na komi Jerison. Tout le passé à LPG Capuchino. Olivier caméraman, photographe. C'est Jerison. Caprice de Jerison. Caprice de Jerison. Donc, ça dit caprice de Jerison. Ah, capricieux. Allez, bien mandaté. Allez, Kaye Moko. Olingi image. Yakitoko. Photo. Yakitoko. C'est Jerison. Ah, Kaye Moko. Benga, Mosepela. Benga, Kaka, Mosepela. La Zurich Awa, numéro 1. Jerison. Donc, il y a un béatin à Jerison. Grâce à Jerison. L'image. Photo. Kitoko. So, il y a un bonissao. A toi, il y a un bangate. A un bonissao qui doit recevoir là. La prise de Jerison. Banda ataka le sel unique. La carte à Switzerland. La Zurich. Refina tua face, joia, refina tua cara linda. Investe na beleza, que isto chame a atenção. Vai na boutique linda, compre seu grife. Vai na boutique, joia, grife, grife mais. Vai no salão linda, lisa teu cabelo. Faça manicure. Faça pedicure, faça manicure, apenas só falta conecure.
Christian Kadima. Ya business. Christian Kadima não pinga zana. Não pinga o. Oh, não te luka aí, ti. Oh. Chega sa foto yo. E não luka aí. Oh, foto tá foi lá luka fotografe. Não ali. Meu telefone aí é 056 354 52 44. Alors Jerison, nous avons côté nango na luka o te okanga ba photo. Na oti sango na série ki donc soki yote musana na été. Na luka kanga ba photo. Ndeko. Omona ndeko mususu auti Afrique aye. Ça n'est pas place à quitter. L'aime sous à quitter pas grande sœur, l'aime sous pas copine, l'aime sous pas cousine. Ça n'est pas la place à quitter lui. A comme il va vendre bien. Va vendre bien, de copains y habillé. Ce que l'on décolle, on est comment. Au moins, à mon inde de place à quitter là qui est stable. Aza bien, aza ba voiture nae, avant ça ba makamba, ça ba magasin nae, donc azo vivre na ndenge nae. Siko ye o ba yambi wana e komi ko sele motema mabe e komi ko sele zuwa stable de moninga asa stable bongo ye komi ko déranger ye akomi ko kende ko tonga moninga komi ko kende ko simba ko loba par-ci par là komi ko ça ba n'importe quoi. Ok, ndeko yambaki na motema malamu ndeko na ngai ya Afrique to vanda asunga ngape bamusuna osala yepa ko sunga ngai mais moninga wana azana motema ya jalousie azana motema mabe. Ok, ndeko wana oyazo ke la zuwa afandi na potela msu plus de 30 ans be tapo ya leka ya yebi ngoti le msu pukuta souffrir ko leka na yo mto ke le zuwa siko ye oye loka le msu osali 6 mois na poto komo yoke la moto asala 30 à 40 ans na poto komo yoke le zuwa wana eza mutama bete bandiko komo yoke le zuwa ya kansi elo nini ngape na kokoma lokola ye ngape na kosala boye ngape na kosala boye ezwa katon ndeko kosa mutama bena bozwa muninga te babi les paniers circulent encore et les pambolé comme là. Ceux qui ont vendu kimia olani makamna ndenga bien yo pe okoma lokola yo okozwanda kutoka na poto te poto kuma ba riche so pendeni non toyaka po tozo mwa programme mwa mukebi no mboyebi bamboka na tundenge ezali mais so moninga yambi yo ye bandenga ovanda na ye za muté malamu na surtout so aza muté malamu na yo vraiment yo pe za muté malamu na ye olakisa caractère ya mutema mabete po obebisa ifandeli ndeko. En tout cas, pour toi, on a vraiment tout changé. Ce moninga yambi yo panaye, zala na atiti ta malamu, zala na ye bien vraiment. En tout cas, quand toi on a tout bête yango vraiment c'était tout bête yango c'était parce que moi mutumsu mutayamba me baloba na ate. Ba kute na nzela wa leki wa leki. Oh, mais vous savez que bien, au moins na so landé le monaka lem susu. Oh wana yakinde a baby c'est parce que ça ko envier. Pour me mabasa qui na marque au sala boye ya ko mona au 20h ça 20h c'est ça biloko na ye il faut à utiliser moi ça elango les 20h vraiment quand on a vraiment bande ko photo changer bande ko makamso to mona na Europe o mona mutu mususu ye alingi te bandima mutu mususu bandima kaye ye musani aboya rabatu ye bandima kaye donc o ya salara eza bien ye o asala mutako contredire ye azati soka lati bo soka kuba lobi violette la lati bien bena bo mais ya konzima muninga te ye soki bato bayana simana ye yandima bangote so basali mo programme ke basali mo asali mo lo asali mo voiture na sali be biso tabana pota kala mutuka ngata mbona ya tvarana lipasi donc ye bandima kaye ya konzima moninga te moninga la tabwe wana ba 3e qualité ngwanzu bona biso ta ba qualité ndeko so somela ke loko ko na ngongo ne soki ya latine 2e qualité ne ça dépend de simbele na nzoto ça dépend de bongiseli funzi marape ba ninga po wana utana mutama be po na mutama la moko robo ya moninga bongo te nga mutapota kala sko esalini na poto ça dépend ya mutu ndenge aza organiser na vie na ye na ndenge o memela makambo na ye bioso basali bote
biso to sala boye biso to bandiko bimisa ba vie non sur les personnes au sala les cas qui ba 30 sur ba 40 bandiko bimisa la moto aye pas même 2 ans non et où ta mutema be pona mutema la moko sala nzimite donc yo vanzela ka pona ko boya ka bato asala bete bango ba esiko ba e bien ngote ba sa biso ba tapota biso to ba plus de 25 ba plus de 30 ans mais c'est l'autre hein et mboka bato ndebo mundelo lo bani ndem ba boti a akola mboka na yemo lo bani to mera ko changer pour wana nyoso tout lo ezo utaka na sujet to zanango ya mutema mabe vraiment ko to wana to changer au moni bandeko faut za mutema malamu tela na mko mususu nazo kende kozwa bana na classe mamoni magasin moko be banga bakanga siko basali action bakiti basaka loso basala 70%. Tona monyo ngonga bi anake uzona nga loso parce que bakiti ngo penza makasi. Tona komi kuna bela kuti mundela na bisenga bi ane loso eza mundela na bisenga bi non loso esili madame wana kangi 60 sac. Ngalobi alobi ya moso mbaso eza te ya sombi nyoso. Bandi ona mibimile ekutute. Nzokande asombi azongo ni sopona ete pona bande kona ye balobaka munoko moko abengi bango bakiti siloso ba ya futi ale bango sko ba ina ba voiture bazui 5 sac bazui 10 bazui 5 bakaboli omoni eza bolingo mais biso sko na communauté na biso ko ozala bakiti bongo obenga no pe baninga te osombi ka pona yozo no pe ndako vanzi lemso ko moninga otuna elambo osombi yango wapi o préfère okosa au kosomi no kana magasin on msoza no ka pembenya no tena kendaki mboka boye na sombaki yango ese sila nango pe o préférer okosa moninga na okawe c'est vérité ok bata bikolo musuba bikolo ana babenganaka yaka koto boye na beba yaka bakitisi masoleza boye mais biso to benganaka te zomaka aya kosomba to ma pasa nzoka ya zana millier na ya tambolaka yoko zana millier na yo otambolaka ye pas zana mukolo na aolata chemise wana donc yo o préférer o kosaye okomwa na msuna musala ozo sala bazoluka batu baya ko sala ndeko a préférer ko alobate a préférer mutabikolo ya ko sala a préférer na msu ninja na msusu mutabikolo mo bata sila ka sala na place wana ka abenga mutu ya ndeko nya balobane lingala oromona azomaka ayo sala to kokana aya ko sala to komande moko non to tika mutema mabe to komi na 2016 il faut to changer ba caractère na biso mususu oko benga epe boya ba oluka batu ba yepe na mususu pour ceux qui ate bazui bango 10 bakozwa salaire na ote ba pesi bango bakozwa salaire na ote bokaboli na bango non ezaka bazo sala mutna makamne na salaire na ye obengi baninga na ba ye moni babikola na musuba kana bolingo makasi mo ba benga na komona muso vandi boye tala ba chinois ba benga ni yo kasi ba yokota ndeni baby place na ndeni ndeko na bango sala nda zo signaler bango muto be balongoli ya yokota dossier muto be balongoli ya yokota dossier mais biso communauté na biso batamanga ezaka bongo te omona muto préféré donc yo mona eka danger kamera ye biso linga bongo ke ola accepter mutu ke likamboza boye musale za boye bazoluka mutu olobate Quand on a vraiment tout changé, 2016, to lingo lingo zala, 2016 to lingito zala bien na baninga ozakina ba makamuna ba bineni bena be, uchona mpanzi ponza be papa mbolo amona makamuna yo. So ozaka na mtema bozo boya ka baninga ozoka yo nde danger muninga samwa musale yokuta sali boye alanzi kinganda sabe non. So ezali kanisa malamu bravo. So ezali kanisa mabende to koloba. Mais so ezali kanisa malamu to kobeta maboko. En tout cas, on a vraiment tout changé. Tout comme chité vraiment na fait émission na biso. Les a conseil na pesi, les émission l'été ya conseil na pesi pour biso surtout changer. Naza journaliste té na animatrice té na ezande émission l'été na zoté sur comme ça na roloba pour to meka pour changer biso surtout tambola bien vraiment na bossa ni pété fona pesa batnanga beauté. Eza 2016 vraiment to because a biso sumtima malamu napesi Angel Kazadi moi sa poto na yebi koza déjà ana poto na pesi ba bote belé napesi Irene Kenga Cécile Kazadi
perle rare beauté internet na komela ko déjà na moni mona tele mso za vacances na peso ba bizu ebele ni Lumumba bambote belé studio sans rival de te loba toujours comme musala ele kama lobana ebele bien géré yo yebi na peso bambote belé dans salon Fleury Arthur Bibonazeri ki bambote ebele na yebi ke boza ebele bokolande mission oyo bambote belé ba bizu ya trop bye.